kitambo za la pana na ngola. Sisi tutasaidia mkoti na bango. Kwa sisi tunabota mabota wote ni wetu. Matendo ni mokonzi. Yesema mwingi sabana mito simbogo la kisa. Yambo tukusenga na binote yenge kero mokonzi. Pea ni bale ni susu mokonzi. Yesema nyose kusabana mito simbogo la kisa. Tawa yote tomona gabile totenda gana yesema pamba te. Na iloko mtelekula bino azalite. Na maeneo tuliopo sana biso tukutala azalite. Sasa seseni asere. Basi tukufanya bele. Balanga gabino. Podala mgabino bolo gabino abwa baba hapo balobaki. Ndio ndio pesa basi tukisema na bino mkonzi. Sio kwa sababu na bamvunja bisungo na wana bakomi na bango. Tokopika sika na bamangangunza bazibisika bevandi. Esika na biro ya mokonzi pe bilandi. Tobongo banso, tosika mabisika bevandi. Nde tokoti na siki ya manaka na biso. Banso tokotika la kimia. Kaka mongongo tokoyoka ya pemba kalunga na nzela ya nisongi ya nzila. Nde na botosi banso mokonzi. Totiki bongo mozindo ya manaka epai na bino. Mapamboli ya kaka mokendi ezala na bino ekomona balongo mpe bakoko bino na bana na bino na bana ya bana na bino ezangi bongo ndelo. Matondo mingi batata banengwa unakituka banzala mpanda ekiteleke na mbubamona munakituka banzala mpanda ekiteleke na mbubamona munakituka banzala mpanda ekiteleke na mbubamona matondo mingi na tata mokega bitela mobiso bapesi biso lisusu ntango mpe pema mpe bongo bakobatelaka biso wuta eyaka biso na mokili oyo ya mosuni te kino mokolo tokozonga na bolekelaka bongo na mokolo mwa lelo. Matondo mingi ya balongo na biso baso bayemakilama bango basokamaka na ntina ya mosomi kwa biso bayindo oyo ekosala ete ntango tokokota na etumba soki tomoni bosomi bwango te wana bango bazala ndakisa iye biso tokolanda ntango tokoti na etumba. Matondo mingi eyaki mpavita oyo andimaki batumba bango na basi mpona koloba na biso ete nzoto oyo ekozala kaka na ntina soki mosomi bozali. Soki mosomi bozali te nzoto eza na ntina te. Wana ekosenga tobatela makasi bosolo oyo ezali bongo na kati na yango na bomoi oyo
ezangi ndelo na esika ya kobatela mosuni na ntina ena yaya na biso oyo balakisi biso ndakisa enene ya motindo wana tokoloba nini kaka mobele yaya mokotina ya bino mokundu somo matondo mingi na bakoko na biso mpe bayebaso balekelaka biso liboso po ete kozala na biso lelo emonisi kozala oyo bango bazalaki lobi babatelaki biso to babatelaki baboti na biso babateli biso mpe tobatela bakitani na biso po ete lokoso moyindo etikala libela na libela matondo mingi makasi na bango mei zenga mambo tumuki mbango bandimaka koya kolata lisusu nzoto ya mosu bandimi minyoko mibutuku misato na kati na boloko fimbo tongo nzanga pokwa po ete biso bayindo tozwa lisusu molobele epai ya tata moke po ete biso bayindo tozala lisusu na mobikisi lokola baninga mpe baza na oyo ya bango po ete biso bayindo tokoka lisusu komona nzela oyo kokumba biso na mokili na biso mokili mwa kimia mwa elonga mwa mapamboli mwa bozwi mwa ntombwa mokili mwa bokulutu oyo kolingisa ete balokoso nyonso ya mokili etosapendi na biso enyatelo ya lobi eleki oyo lobi ezali koya tokobanda lisusu na ngenge ya bokonzi mpo tokumba mokili ya motindo wana tokoloba nini bobele Kina mbaza Mungu, kina mbaza samba, kina mbaza kitendo jisa. Ayoka. Na Amerika, na Europe, na Asia, Oceania. Kitendo yote ya mkilibai na mkili ya kukutimbamu. Kumpango na kangua na usiokosa. Matona. Balongo te nde matondo na bayebaso kobanda libota banganga bangunza lilangi selele bifula futa balungi matweki bakambi baso banengwa bangunza kaka banengwa babyangami na biso baso bamokolo mwa lelo oyo bayanoli na mbela ya lelo ntona oyo ya lelo ekokani na bantona nyonso te boye kobakema na kati na biso mpona etumba bozala kaka baye bobotami kotikali na bino libela kasi bozonga te po totangaka tozalaka motango boye botikali libela mpe na bino baso baye tosimbani loboko na loboko mpona kokumba mosala oyo tokomisango na ngomba ya bilaka kobanda na esika oyo tokomi baso totombeli bino boyei bola batondo mingi na batata banengwa esangani biso na ntona ya lelo ya sambo mopemi wa mibale ya sanza ya mibale ya mobu mokama na tuku misato na misato ntona ya lelo ezali ntona lokola ntona nyonso te mpo ebalani na manaka ya bapaya mokolo mwa tuku mibale na sambo ya sanza ya zomi na mibu koto ibale na tuku mibale na moko oyo ezali ekokisi bongo mibu tuku mitano wuta wana mokili ya molimo elataka kondo Marechal Mobutu mpona koyebisa ete euta mokolo mwa lelo tuku mibale na sambo sanza ya zomi mobu koto yoko kama libwa na tuku sambo na moko
kobanda na Congo awa bakombo nyonso ya bapaya na ebale nyonso ezonga na mikili ya poto bayindo bazonga na boyindo na kobanda na Congo wana longengo ya tata mokeli nde esalaka bongo oyo lelo soki bato basosolaki ezali mokolo baproklamaki recours à l'authenticité epai ya maréchal Mobutu bokoyina moto kasi bokoyina mpe na misala na ye nyonso tokolika tata mokeli na ntango aza kosala na kati ya bato bobosanaka bilembo te lelo esali mibu tuku mitano mokolo yango na ntongo bato balamuki communiqué très important il y a comité central bureau politique ya chef de l'état wana sikoyo na ntango yango eza koannonce ekobanda mokolo ya lelo wana mokolo yango le 27 mboka oyo ezalaki na nkombo ya république démocratique du Congo ekomi bongo Zaïre fleuve Congo ekomi Zaïre tokomi monnaie etikali Zaïre tokomi na 3Z Zaïre lokola mboka Zaïre fleuve Zaïre monnaie drapeau échangé hymne national échangé alors banon chrétien nyonso elongwe ye moko nano mokonzi ya mboka abandi nkombo na ye elongwe Joseph Désiré Mobutu ekomi Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu Wazaba nde wana mobeko wana ekiti mpona mboka mobimba na mokolo yango wana elingi te mokolo wana epuis costume ekwei epesi esika na apa costume d'autant boyokaka apa cos elingi koloba apa costume donc osanga se costume lata Paul Mao oyo ezalaki molato ya barévolutionnaire donc mokolo wana ezalaki mokolo monene na baye basosolaki mokolo yango ezalaki mokolo ya milimo ya bakoko eye elobi moto na moto abali kokanisa siko mobeko botaka okoki na lokumu président Mobutu alobi moto na moto esengeli olata kombo ya koko na yo ko bakombo ya bapaya bozwa wana boyebeli yango na ntina te solo moko na moko akomaki abandi kokanisa sikofoluka kombo kaka ya koko kombo na o Jean-Louis Le Voleur longola o Jean-Pierre longola o Marie-Louise longola siko mutu abandi kokanisa ngana kolata kombo nini ngana kolata kombo nini ngana kozwa kombo nini mutu abandi kolotuna ya ye Bolini sitaka bongo ngai kombo kopesa ngai ya kombo na ngai ezalaka mokolo wana moto na moto azongi koluka valeur ya bakoko mokolo yango bakoko balongwaki basatana bazongaki basantu to balongo po moko na moko alata kombo ya bakoko na ye tokolika ete lokola bakoko basalelaki na kondo maréchal Mobutu na mokolo yango maréchal Mobutu lelo lisika azali tokoloba molimo na ye ya politique ya recours à l'authenticité etelema elamusa bayebanso batelemaki na ye na lolenge ya malonga mpe bongo babelela milimo ya bakoko lisusu makasi mpo mokolo ya lelo kokanga na Congo awa Afrika mpe mokili esika nyonso bayindo bazali milimo ya bakoko
elaka bango kozongisa lisusu sentiment to bomoto oyo eyelaki bango na mokolo mwango kobanda na bino bayekozali awa milimo ya bakoko ekota na kati na bino ekotela bayindo banso Congo, Afrika, pe molongo mobimba lokola mokolo yango wana ya tuku mibale na sango ya sanga ya zoni na mobuko toyokokama ligwa ya tuku sango na moko oyo ezalaki evenema monene likambo monene eningisi molongo eningisi bato banso bamimoni ete ya solo tozonga na kati na boyindo na biso ingeta tika ete Kondo Maréchal Mobutu isika azali solo lokola na mokolo nyonso yolaki totunaki bango este yo kotote ya lisusu Bible Maréchal Mobutu telema na bayeya yo na baye babetaka bango to babomaka bango mpo bino bolakisaki bango ekotia leopard mpe bongo babongolaki bakombo epai na bango botelema bino banso na kombo mpe na nguya ya nkomuki bango milimo bakoko ela mokanisi matondo batata banengwa bandeko bobosanaka tema ya mabeka kasi yango tokota bozindo ya mwa masolo na biso toza nango na ngonga oyo otelemi baso oyo bopesi ngonga ya bokanisi ya biso ndeko mobundi nengwa kupulu lesa bayebatikaki biso Maintenant, mokolo mwalelo ya solo lokola Kondo Maréchal Mobutu afinomaki aza dictateur, il a volé, il a pillé. Oh, wana nyonso ezalaki dictature mobusienne. Non? Na baye basosola te makambo wana mokolo wana ya 27 ya 1971 mokili ya molimo alengelaki yango mindele mpe bayebaki ete Kongo oyo eza kokenda na bosomi ya molimo lolenge baza kokende na bosomi ya molimo ekokota politique mpe ekokota na science. Tata Nengwa mondele lokola ayebaki yango yeba milengelaki en conséquence nde asalaki ete ntango tokomi na 1968 atindi mondele moko kombo na ye azalaki kosala kotambola na moto babengaki ye globe de la mort. Globe de la mort abandaki kotourne globe. Quand globe de la mort asali succès wana bana na jeune bake kotala ye nde nsima nango na 69 baye na Osborne. Osborne aye lokola évangéliste awa na Ponka Savubu ner wana Ponkadi abengisi bato bokende boya bakoka bakotelema babaka bakoloba bakufi miso bato bakenda ebele kasi Osborne wana oyo biso toyebi bakendaka babwate baveille bakoka bakoka Savubu bazonga ndenge bakendela kasi asalaka nini azwi bato acrobate
oyo akokomisa engungu na kozokanisa ekomenga ndenge ndeko na biso kululu aza kosala okokanisa eza ya solo lolenge wana na baaventure na ye Osborne mouvement wana ya Osborne nde ebengamaki nde ye kobota donc tobenga baeglise pentecôtiste mouvement pentecôtiste oyo ekomi ntango ya pentecote o molimo mosantu oboye nde ye kosala eboti fekako donc oyo babengaka nzambe mabe amikaka azala nzambe ya malamu soki aza kosala malamu kasi lokola aza na lokuta na kati na ye nde bamouvement pentecôtiste wana ebotami na eloko wana tikokotaki bane 70 alors na 71 wana tozokota 72 po presque tokomoni pembeni na suka mbula 71 Mobutu ntango asali politique ya recours à l'authenticité lokola peuple azalaki préparé mpe na yango te po ezalaki annonce kaka ndenge tolabuki kaka ndenge tolabuki lelo mbala moko baannonce na radio makambo mpe ebandi bato nyonso balongola baprena bakomi kokanga bajmpr ler wana bazokangela yango bato soki babengi yo jean mpono mafuta na pembe sino te bajmpr bakokanga akengozi kombo na ye kasi eloko nini esalemi mbala moko église catholique batelemi guerre contre président Mobutu na ntango wana non Mobutu alingi lisusu nzambe te yango wana azozongisa bino na bokoko guerre entre président Mobutu na église catholique amotuna yango cardinal Maluku tellement Mobutu mpasi alaki tenace na ntango yango cardinal Madula akimi akei Vatican tomoni bureau ya jeunesse ya MPR bureau jeunesse ya sport ezalaka na stade Tata Raphaël na sengwe wana ezalaka bureau bakatolike Mobutu asinzira donc ekomi ozala sango lokola oza moyindo ifo bongwana kaka ifo bongwana alors président Mobutu alobi eza normal te biso bayindo tolata kombo ya bapaya na ntango midele balati yango te kasi nini esalaki mpo président Mobutu azwa décision wana na kati ya babiro ya service ya sécurité nde bakendaki kokuta discours ya roi Léopold II o monsieur Rankin atangaka mpona bamissionnaire awa nsima ya kotanga discours wana nde esika Mobutu amoni te bato oyo baye bakosi biso basakani na biso to basoi-disant basantu baza na bango basantu te nde esika mokano wana ezwamaki bango na bakondo na kombo bapaya Prosper na Grandele kasi ntango bazwi authenticité na Grandele tante nde ndenge wana bangunza alongolaki kombo ya Jean Ngunza Karl Bond akomaki toloba nini alongoli kombo ya Jean siko akomi Ngunza Karl Bond donc ezalaki mpasi oyoki bato wana bati bakongola bakongo bazala na bango na ye président Mobutu te babongoli kaka mpo bazobanga président Mobutu soki oza contre politique na ye en tout cas azalaki kokanga to kobongo bandeko wana azalaki mpenza te mobimba kasi ozola letunga président Mobutu na catholique asali bakampagne na ye
Cardinal Malula qui est Vatican. Donc, quand vous battez Vatican, a beaucoup de ce qu'on amplifié la cambo wana ya authenticité. Et l'ingisa qui est ce qu'on a de Chine, et pas il y a Mao Tse-tung, parce que la cambo c'est une révolution chinoise, et bien il faut que ça va succès ma classe na kati ya mokili. La pays va kutana na Mao Tse-tung a yebisi en tout cas nzela olandi ezali nzela ya malamu yango nde kobikisa bino. Alors, les deux, moi, les bateaux, la joie bino na masanga, la joie bino na makamba musique, la joie bino na makamba kosambela. Va expliquer ba makambo nyonso. Mobutu ntango aye awa akeli sensible. Alobi bokoki koyeba lisusu banzembo mwasi na mobali te, masanga ekoki komela masusu mikolo nyonso te. Ceux qui m'assemblent à Bofongola bar, à 17h, 21h, à Tanguy, mon poste si ma salle à 15h, à Fongoli bar, si minuit, à Tanguy, mon poste à Bofongola midi, si 21h. Là-bas, dans l'hôtel, à juillet au mois de classe, à Otinayo, sous ta main, ceux qui ont senté pour faire la prison, quand il y a qui n'a pas de mboka, on a pour redresser date. D'abord, le côté qui a une notion, il y a coquille là. Vous avez là, président Mobutu a dit, le côté qu'on vivre le cas de l'importation. Et c'est un côté dans le domaine de la recherche. Bisomoko, il y a coquille là. Tolona, toute type d'importation, de mon esprit à Salongo. Autant qu'il y a la Chine, à Tekokuta, esprit à Oko, à na Japon, esprit Shikoto. Donc, Oyo, les esprits à Moussala, de Baye, Awa, Mobutu a proclamé Salongo, la Tosala Bilanga, Tolona, Tokokola, Akeli, Taipei, Akaboli Mabele, Apesi na la commission, la députée, quand on va se la commissaire, le conseil législatif, bon, Akaboli Mabele, Mobutu a importé la tracteur, la Pessibango, la Sokobona, ni Yeleki, la Towana, la Zui, Dilokowana, la moteur, la tracteur, la Kekosale, la baleinière, la Bako. La Nituka, la Pessibango, la Kobinise, la Diloko, la Kekosale, la foule, la Bako. Parce que guerre, il y a présent Mobutu. Le code des Alaki à la fois spirituel, la classe politique de la vie. Côté politique, à Longi, on a imposé mon béco. Et il dit, mamie, n'a pas de changer. Parce que si vous avez côté de la religion, dans l'école, balongoli, religion. Donc, leçon de la religion, la tongo et l'ongwe. Surtout, Pakotia Nini, président Mobutu, le Kola, Tata Moke, alors Tata Bamona, Bokomuna, azalaki na souci. Donc, on a balongoli basantu, biso peto zalana, biso Mukimba. Tous à la peine, il y a des choses pour Mukimba. Nesika wapi, président Mobutu a Koloba. Awa na base d'aïe. Ndeko na biso, alobi ki amoni nzambe. Bokangaye, bobokaye. Ake kutia 30 ans na bolo. Mais soki na Fatima, bana wana balobi ke bamoni nzambe. Ya Lourdes, Marie Bernadette,
alobi te amoni nzambe wana nde ya solo oyo eza na ngambo ya babindele kasi soki eye epai ya bayindo akoki komona nzambe te teknike elema eza balongo ke ozomona niveau wana siko président Mobutu ayebisi papa Diangela kolandela réalité toza nango na terrain esengeli po église wana eakompagnaki bapaya yango nde evandisi politique coloniale na administration coloniale sikoyo lokwa tozwi kosombi logique ya indépendance lokola tata na bino nde abundelaki indépendance ye nde azali référence ye nde azali mwinda mpona biso bayindo alors biso mpe lokola église catholique ezalaki église d'état biso mpe tozoproclame église kimbangiste église d'état kindeta papa Diangela baboyi nzoka soki bango bandimaki lokola balongoli religion chrétienne ya église catholique na motu ya mikolo nyonso ya bana classe na leson wana bazo baremplace ni même soki eza enseignement oyo ya église kimbangiste me batiaki place wana kokata kotangisa bato mingi ata miracle na kumudumambe koko ya kumudumbango nde kota elingeki kokota na baekole ozomona réalité wana tolefaki te batiakaka église kimbangiste église d'état mbele kombo ya kumukimbangu ekotaki na bayindo baso ya kongo nanu yango nsima nango ekokende ntina afrique nsoki elingaki epesa bopete nyonso po kumukimbangu ase manifeste omoni alors na ntango wana soki yango tozoloba na bino mayele ezala na bino bakutami na mokolo ya lelo soki tozokundola mokolo mwa lelo ezali mpona maye tata mokili asalaka na mboka na biso na ntango yango ebele basosolaki yango te yango epesaki vertis ya mwanga na bateta inspiration ya koyeba nzembo ya komitunaka nakomitunaka nzambe o nakomitunaka yango epesaki kondo lwambo makiaki inspiration ya banzembo mibale pouvoir noir na lwa bakajika lwa bakajika o boyembaka to toyokaka toyembaka sangwema likambo mabele sango sangwema likambo mabele sango yo na ya yo nga na yanga na pouvoir noir oh God oyebi esika bazoloba biso bayindo tokokota mobe na pasi tokokola na pasi oyebi loyembo wana kasi epai mosusu bakolia malamu bakokola malamu nakoyebaka te kasi na ngai moyindo bakoteka biso na saki ya mbwa oyebi pouvoir noir bakoma kotekisa biso lokola libwele nzambe yo nde osala biso yo nde me te yesu te nzambe nde asala biso oyebi nzembo omoni maye wana ezangi efe ya makasi na bomoi ya bayindo à cause ya église catholique siko église catholique ntango bake na Vatican bake bayekoli babi
omoni bokasi oyo mobutu azoya nango oyo azoya nango azwi Sako Binongo ati ye évangéliste po akende koteya authenticité na Afrique akomi epai ya Etienne Eyadema président ya Togo nsima ya koteya ye Etienne Eyadema alongoli kombo ya Etienne yeye akokamata ekeko na zamba soki akei koboma nyama oyo avandi na ndako na ye asali mwa ndako ya esobe atie ekeko akosambela ekeko te akotala ekeko oyo à travers ekeko azali kokanisa nani nzambe pamba te osola bobi na français tozali peuple pays okondimaka nzambe ekeko ezali nini ekeko ezali eloko elembo ekeko ezalaki mpona bakoko na biso elembo baye basali na yango nini nyonso batumbi balobi o oyo petit o pétisseur petit ale longola amele bamama batata bandeko ozali awa bakri balobi te tozali kosambela biteke mais soki okoti na ndako nzambe na baoyo bayaki kosivilize biso okokosambela biteko na kati balobi oyo saint joseph oyo saint andré biteko na bango ezali malamu mpo euti na poto oyo ya biso mabe na ndako nzambe tokomi bakatolike tondimi toke kosambela okokuta kuna bele bikeko yango ezali valable mpo euti na poto oyo ya biso ezali malamu te pamba te ezali banzete ezali nini ezali makambo ya aliénation mentale nzambe azali nzambe moto na moto azali na ndenge na ye ya kosambela nzambe citoyenne citoyen yango boyokaki ngai na se kokanga kotomboka na yango balobi oyo conflit avec conflit avec l'église elle est vraie nani akokende kobimisa baconflit avec l'église non ozali peuple libre tokodécider souverainement et sikoyo tomoni na yango clair te soko tomoni clair te c'est notre droit c'est notre devoir de le dire de le proclamer toujours eyi koloba tomoni clair te tokoloba obele polele tala na ino bamama batata bande na 1921 na Zaïre oyokaki makambo nini balekaki oyo bandeko babengaka bango bazali na kati na Zaïre bazali kosambela nzambe ya kimbala kimbangu azali moto moyindo ndeko na biso na bino lokola tozali awa alobi boye namoni nzambe alobi na ngai boye asalaki na kimbangu nini bakangi ye condamné à mort alei na boloko mpula tuku misato par contre la place bakolakisa biso nini Sainte Maria abimelaki bana kuna na Portugal na Fatima abimelaki mwana mwasi kuna na Lourdes na France na Borin kuna na Belgique là c'est normal nzambe abimeli moto mondele kuna akoyebisa biso ondima yango moto moyindo alobi ye mpe amoni nzambe balobi élimine kanga ye condamné à mort bamama batata bandeko makambo nazali koloba oyo ezali très grave ezalaki nini molili tozalaki na yango aliénation mentale nzambe akoma kobe na Fatima na Lourdes na Borin na Belgique moto moyindo awa na Zaïre alobi namoni nzambe bakangi ye na mwasi na moto te ayibi eloko na moto te abeti moto te obele kolobaki namoni nzambe alobi nabikisa bato ozali na maladi bokenda na mai nasukula yo obika anga moto oyo ilumine moto moyindo akoki komona nzambe te apesa kufa na Lubumbashi après 30 ans de prison amona mwasi te transfert eza loko ondele oyo na ye elani yo moyindo poso moyindo ye poso pembe posa na ye Europe posa na yo Afrique tokoki te oyimite bango to bango bayimite biso koliaka kwanga bango mapa c'est normal aye na Afrique akolia kwanga alingi kwanga te pour retraite okoki te kobebisa bambongo ezali bamama batata bandeko ezalaka liboso ndenge nini
soki epai na moninga ya mondele apesi yo babiftek a forme de terre banyama ole ye alobi lelo nazali koya epai na yo obomi nzoto nyongo bebo eza na boucherie sa nyama na alimentation a forme de terre po ya kolia yo oli oyo ya ye ndenge ya bakoko na yo ya koya epai na yo akolia oyo ya yo ndenge ya bakoko na yo c'est ça l'authenticité. Martin. Bozoyoka niveau wana yango ezalaki na Congo oyo Zaire. Oyo Vatican asali nini batie Yesu ya mwini Marie ya mwini bakatoli bamolangi ya mwini balongoli piano bakotisi mbonda basali rite zairwa bamamelo balati maputa mpona nini kontinuité ya kombo ya Yesu ekota kasi balobi nini basali authenticité ya bilamba nzoka bametenir kombo basali filme ya noirite basali filme ya bakanja bakosi te bakeleli bino basantu nzoka basantu ya lokuta po bino bofongoli misu bolobi soki tokende na église kosambela totala niveau ya président de la république azoyebisa population na ye niveau wana mais soki okende kati ya église catholique okukuta bikeko ya bango ya nzambe ya biso kasi na ndako nzambe biso tomonaka boye tokosambela bikeko bitondi ndako kasi bikeko yango se mindele mpona nini nzambe nakomi surtout soki président araisonne bongo est-ce qu'azomérite guerre contre peuple na ye ou bien soutien surtout okotala niveau ya raisonnement wana soki église kimbangista ndimaki kokoma église d'état si lelo tonga tozala na position ya ozomona parce que na régime ya Mobutu période oyo ya recours à l'authenticité Mobutu asali gloire na monde mobimba ezalaki période moko na lopoto glorieuse période ya lokumu oyo même na Afrique na makambo etali mitopi na makambo etali masano Congo Zaïre ebimisi champion d'Afrique ya boxe nani Mamba Shark abimisi na basket vert clair na football vert clair na football Léopard abimisi champion d'Afrique le premier représentant d'Afrique noire la Coupe du Monde a organisé combat à Mohamed Ali awana Georges Foreman soki Ali apola elingaki ezala échec ya authenticité ya lokumu bayingo parce que Mohamed Ali lokola azalaka Cassius Clay aye kochange alobi te ngai nakondimela susu bino babidele te ndenge wana moninga ne Malcolm X amemaki ye na Islam balongo na christianisme parce que la religion africaine eza kobelakisa te omoni nde lokola bayebisaki bango te baza badescendant ya Haïlé Sélassié empereur ya Éthiopie nde omoni esalaki te lokola tendance musulmane ezalaki nde bate kokota na Islam nde sika azwaki komba Mohamed Ali azalaki ne soutenu makasi awa na Afrique eza makasi na Congo même na bitumba wana mindele basalaki nyonso badroge liboso nano na bitumba na ye na Diouf Frazier badroge Diouf Frazier na bitumba na ye na Foreman donc susi na bango ezalaki kaka échoué mais Mobutu asalaki nyonso abengisi na bakutinier na bakoko alobi osoutenir mwana oyo alonga parce que elonga na ye nde eza elonga ya authenticité yango wana Mohamed Ali abundali bitumba nyonso na meilleur combat yango oyo aye ya bomoi na ye yaye babengi yango combat du siècle oyo ya 74 donc
bazairo alero wana basoutenir ye soki bitumbe bundaki na mokolo ya liboso ya dernier rapport bayibi na mbwa ya forema ingeka forema nazoki awa bachange mokolo parce que tous les autres peuvent s'attendre à préparer forema na ndenge makasi po forema naye na 25 ans Mohamed Ali déjà 34 ans. Donc, quelque part, vous avez une différence sur le plus fondamental. Nous avons gagné la première round. Ce qu'on résistait deuxième. Mais en tout cas, la troisième a commencé. Qui est là? Donc, et ça va tout le temps. Le minimum à Coco, et ça va tout le temps. Il y a 8e round. Nous disons que j'attends que je me boum, yété à Timotaba. Quand la Zaïro est dans la Congo, il y a le cas de l'anglais, à Congo, le paquet Ali Bomaye, il y a Ali Boumye, Ali Boumye. Est-ce qu'il y a pas de Ali Boumye, Ali Boumye. Donc, à Congo, Zaïro. Alors, la Congo, Béli, Mabako, Zaïro est un succès dans le monde. Apako si succès dans le monde. Mais le CC a la guerre ya makasi na l'impérialiste. Vous avez infiltré makasi régime ya Mobutu. D'ailleurs, Boyebi maloba ya Sango Vandey pour tourner film ya Bakanja. Alors, quand il faut que la santé ya bayindo, nje tosali film ya Bakanja. Lokola ya Noirite, la salle qui a mon français, au moni, maman on a tant bazolela, soka lela ki na lingala, mona nangai. Bele ba comprendre qui message. Mais lokola soka, oh mon enfant, oh ma fille, ba société. Je vais passer le film à Bakanja, na lingala. Je na kokanza oyo azalaki à terre wana lelo akomi abe bazoreklame mbongo neti lelo bafuta yango ingeka bakanja wana oyo azalaki bakanja nyama na bamope azoreklame mbongo bafuta ye te mbongo tournage wana en tant qu'acteur mais bato boni te bandimela bakanisaka bakanja wana ya solo ingeka mais acteur ya film wana bakanja azaki lelo na bomoi ndenge to bandimela ka film ya Yesu kasi akoza ali Chic Norris ozi photo ko kutia nda kwa bile lokola ba president bino kaka Yesu ya mandefu sisi bazwa mutwana l'esthéticien m'a bondi si bien admis lokola bongo ate ko tourner film ya Yesu il a monté un film où il est belé ba Yesu ngo belé bomuni biso bato tozalaki na eleko wana biso bato tosantaki makambo wana spirituellement donc tozoyeba te ezalaki période moko makasi François Tombalbal président Tchad akomi mbala moko Ngarita Tombalbal nini capitale ezalaki Fort-Lamine mbala moko ekomi Djamena. Et tant que sentir que l'Afrique est kokota na makanisi ya Mobutu, la cravate, alors il faut que ça la chose soit éliminée parce que pour attaquer Zaïre. L'attaquer l'économie à Zaïre, Mobutu a sali nyonso poto koma na invention, to baka ko produire. Awa basali ba usine ya ba montage, ya ba mituka. Les landes awa General Motors, ça y est, parce que le Kistom. Awa, Peugeot, Awa. Et vous dites la télévision, comment on a dit Motuka. On peut se dire à Mobimba. La photo, la Motuka, on peut produire Awa. Parce que pour nous, sommes une pièce détachée, vous savez, vous montez Awa. Motuka, Awa, ils ont été comme plus cher que Motuka, il y a dit Mobimba la photo. Alors, et comme on a dit, assis. Et puis, il y a des choses qui sont beaucoup. Dieu a quelqu'un qui a mis des bonbons, mais oh non, moi, je me conditionne, je vais vous faire un boulot. Si vous avez préparé un coup d'État, pour les
il faut tout peuple la distraction. Parce que quand on a un état de conscience, c'est pour ça la maladie. La crise, il y a l'économie, bateau peut jouer qui va. Et puis il y a pour ça la réalisation. La réalisation est la maladie. Parce que la Chinois peut la salaire en haut. Parce que l'autre qui m'a fait, la terreur, une expérience. Il y a commerce, il y a économie, il y a jeune ambianceur. Donc, quand on va passer par la société, on va dire que nous sommes dans la 10 voitures Mercedes. Il y a la couleur et tout ça. Le chauffeur est là, on démarre les tout camions. Donc, vous avez la patron, l'air à Zobima, et la moya là, on peut beaucoup dans la voiture. Basi bakoli ba bureau kayeka kazwi mbongo akei donc bato wana nde baye kosenga na Mobutu mpo bazongisa basanga epuis bazongisa musique bayebaka nzembo ya kimwasi na mobali mais sinon te bino na génération oyo bana bobotami na 70 bino nyonso surtout bana 72 donc, on va prénom. Ceux qui m'attendent, ils vont comprendre qui message à mon bout. Mais il faut que vous collaborez là. Mais le problème, c'est que la carte église catholique, Nicolas Nyoso, a fait diaboliser le président Mobutu, avec un message que le président Mobutu a dit qu'il a été. N'entendez qu'on l'a dit à mon petit sauvage. Est-ce que le président Bolinzan? Après, il y a ta qualité. Alors, il y a la moitié de la banque. Ceux qui disent beaucoup ici lourd, beaucoup ici Vatican, beaucoup ici Fatima. Mais quand on a dit que beaucoup ici Kandaki, quand on a dit que beaucoup ici Sandaki, quand on a dit que beaucoup ici Ngunguti, quand on a dit que beaucoup ici Kongote, ici, dans les événements de la société, Balongote, Mozomoda. Donc, degré, il ne pas de nous, c'est aussi de notre bon type au monde de la baraté ou à la nyoso. Et ça n'a pas de favoriser l'impérialiste la religion na bango, na batu na bango, pour les lobbies se retrouver, malgré le message de Bongo, vous se retrouver les lots, dans le sous les lots quand on est au qui s'en bon, message. Et puis, il y a une réalité qui m'a dit que les enfants de Kanaka sont morts. Bon, on peut passer le discours. Il y a une question qui nous posé dans l'élément de l'expérience zaïroise. C'est forgé à partir d'une philosophie politique que nous appelons l'authenticité. Celle-ci est une prise de conscience du peuple zaïrois. Hein? Les amis? Dans le technique. Donc, vous pouvez dire, nous sommes tous comme Mawa, dans la question des amis. Mon groupe a sali à moi. Ils font semblant d'oublier que ces derniers n'étaient que des courtiers et des commissionnaires, car la traite des Noirs était faite au seul profit des Blancs. Les pays colonialistes d'Europe ont d'ailleurs vite compris l'adage qui dit, je cite, « On n'est jamais mieux servi que par soi-même ». Fin de citation. C'est ainsi qu'en 1885, les grands négriers de l'époque se rencontrèrent à Berlin et dépecèrent comme des vautours le continent africain. Il n'y aura plus de razzia esclavagiste qui leur coûtait cher. Il n'y aura plus d'occupation désordonnée, mais une occupation préméditée et organisée. L'exploitation des Noirs n'est plus sporadique, mais elle devient systématique, permanente et définitive par l'appropriation pure et simple des territoires d'Afrique par ces négriers. Le Noir n'a plus à échapper aux razzias, car il perd tout simplement ses droits, sa patrie et sa liberté.
Le processus de déshumanisation commence. Le noir doit abandonner sa personnalité, ses structures mentales et sociales, en un mot, son authenticité. Des arguments pseudo-scientifiques ne manquèrent pas pour justifier cette entreprise de déshumanisation tout en traitant le noir d'être inférieur. Car, disait-il, le colonisateur blanc était différent du colonisé noir. Donc le blanc était supérieur au noir. Et pour perpétuer l'exploitation de l'homme noir par l'homme blanc, les colonisateurs se mirent à liquider systématiquement les traditions africaines, les langues africaines, la culture africaine. Bref, à abrutir complètement le noir, de façon à ce qu'il ne parle, ne pense, ne mange, ne s'habille, ne rit et ne respire que suivant le mode du blanc. Malgré les gigantesques moyens mis en œuvre pour asservir perpétuellement l'homme noir, les peuples blancs d'Europe n'ont pas pu éteindre la flamme de la liberté et de la dignité du noir d'Afrique. C'est ainsi qu'autour des années 1960, un sentiment irrésistible et irréversible de liberté s'empara de tous les peuples d'Afrique et provoqua la débandade dans les rangs des colonialistes qui n'y étaient pas préparés. L'homme noir brisa ses chaînes et dit non à son exploitation et à son aliénation par l'Occident. Un fruit ne tombe que quand il est mûr, mais devant l'ouragan et la tempête de l'histoire, mûr ou pas mûr, il tombe quand même. À partir de cette période, émission la dernière du militant. Sikoyo, ngai na poko fere de l'ongatema bisi ya STK, oja kina baradio na kati. Ona nalanda, sona mati wana na seleba otoke tizana. Ya kokikate na futi lisusu retour. Dona patika na kata bisi, ona na yo, non, souci na yo kakokata, donc noir brisa c'est cher, la loi. Et dit non à son exploitation. Rwanda, ce qui n'a eu qu'à l'expérience zaïroise, Rwanda, ce qui n'a eu qu'à je parlais longuement de l'Afrique pour dénoncer des fléaux qui n'existent plus nulle part au monde. Rwanda. Sauf dans ce continent, le colonialisme et le racisme. Donc, Bozongo na Congo Zaïre, il y a tant de Rwanda. Il y a tant de Rwanda. Mais, les Arabes qui sont encore pour la Nini, parce que en 1921, message pour Mukimbangu, les Arabes qui appuyé. Il y a Bakata Oyo, il n'y a pas qui dit le mot, il y a pas appuyé le message pour Mukimbangu. Et dans Maïbozo Kaboye, même l'église des Noirs, parce qu'on a un problème sérieux vis-à-vis de Makambabali. On a dit, papa Yangenda, quand papa Pajilaye, a dit, Tata Lutani, alors qu'il y a beaucoup de papa Paji. Bon, bisous au monaki, papa Pendate, le colina Bamote, mais il y a Koutanina, papa, à Solonina, papa. Balamosusu, papa. Akozanga te likambo ya koyebisa po akomisela biso papa mutali na soloni na papa mpali biyano ya papa mpali nanyoka bomoi nanyoka kokufa wapi swaka lepo mutu kakosi akufi ngai nde mutu nasala bongo entre-temps matukanga matubinga kende koyebisa bana mayeto yokani mpe mayeto kangi ete biso bayindo miezo aza ya biso te kende koyebisa bana tozongela na boyindo na biso aye ye pakomi mobilisi na mission nini na message nini omoni donc mangomba wana mitu wana nyonso batiki masuma
na mababe papa te bazosala te mosala ya tata mokeli moto azwaka mission epai ya tata mokeli ezali bongo mfumuki mbangu eza polele po mfumuki mbangu sango na bango nanu mpo bango batelema mutu alobeli bango ezali nani yaki mpavi nde alobeli mfumuki mbangu mfumuki mbangu na convention ya molongo mobimba bamindele epai na bango bakomi buku ya bomoi na bango bamindele na kati ya buku ya bomoi na bango balobi kovanda na bango na Egypte ezalaki 430 ans akomi na buku na bango ntango siko baye epai na biso babandi kokonza biso colonisation to esclavagisme ebandi na baterre bakisimo ya zingaku na 1491 soki tozwi 430 ans wana toti epesi biso mbala moko 1900 sikoyo nani oyo na 1921 atelemaki lokola motu mpona kolobela lobiko banini tumukimbeo eloko bayende mobikisi sikoyo aye mobili bamosusu kokobotama nsima mosala na bino kozala ya kosoutenir motu oyo batelemi esika okei kende koyebisa ete biso mpe tozwi mobikisi na kombo na bango Mfumuki ezali te motu na moto akei onga mpe na yambi molimo onga mpe na yambi molimo ongai mpe enga bato wana base kompare na Mfumuki mbangu ndenge wana mokomona bato ya mangomba wana nyonso baza komatisa baprofete oyo bango babengi bango baprofete nzoka baza bisielo ingeka baza bisielo mpo bakende koyebisa bato te Mfumuki mbangu asi atelemi mobikisi ya biso bayini basotoproklame na missioni nani atindi bango Mfumuki mbangu ni atindi bango ni abiekaki bango bamosusu me ntango batema baluki inde ntango babaluki bato wana oketela na Mfumuki mbangu amoni natondo navukuka na eleko oyo bino mpe bayindo ya génération oyo bozala nayo mpona nini bato wana ndenge batelemaki ezala batata nsima utoko ndenge basali bamangomba wana bokomona meme église kimbangiste mundele asali nini mundele alongoli Mfumuki mbangu mobikisi na kati église kimbangiste natie papa Diangela e babongoli mpona kokosa ete Mfumuki mbangu batinda ye na mutu na bango wana sikoyo balobi Mfumuki mbangu nakotisi ye na kati ya papa Diangela donc sikoyo babomi pasi ya 1921 babomi pasi ya boloko Mfumuki mbangu bozomona sikoyo nyonso komoni papa Diangela te Mfumuki mbangu mwana papa Diangela mwana ya Mfumuki mbangu akoki kokoba mosala ya tata na ye naza mwana ya Mfumuki mbangu oyo ayokomaki 30 ans ezali nzoto ya tata kuyela na nengwa Louise kasi nzoto ya Mfumuki mbangu na mamwilu te eza polele Mfumuki mbangu ntango badidi bakende apesi bilaka ndenge bokotikala ndenge bokokoba ndenge bokomonela mokili la génération oyo ezala me bokomonela génération yango bato bazongeli kaka oyo ezalaka na ntango wana mutu na mutu
esika nyonso akei ye azwi sango. Sango nini okozwa? Po sango ya nkumuki mbangu akotinda motangisi. Motangisi akolengela nzela ya kwatulenge. Peka tunana basili kutanga te. Sango ya nkumuki mbangu ekomi sango mutu na mutu abandi kokende kointerprete yenge. Azokoma nkumuki mbangu na mangomba na bango. Akomi kokende komilakisa bango nde. Nenge ngone ebele kokomona bango sikoyo. Lokola bamoni te bazana mayeba koloba na batu te. Bango nyonso bakomi lelo bakwatule. Osala bulonga kwatule. Sikoto kozala bango boni. Inde kakwatule ngakuya. Mais soki totali mene Mobutu, soki tozoyoka ye boye, est-ce que akofronde kikwatule nde? Parce que soki kolandi eloko nzinga nkuu asalaka alobi ke babatize mboka na ye mobimba, royaume ne mobimba. Nde Mobutu kasali yango adebatize population na ye. Ozomona soki kaka azwaki appui ya église kimbangiste to papa mpadi asolola na papa Nyangenga, ndima papa Nyangenga amata. Koma matisa koma mkumuki ndango. Mais l'église kimbangiste vinyake bongo ane koma religion kimbangiste. Sote koma ki religion kimbangiste bino na génération oyo noso tozali. Mbele kimpanzu pe yaki kosala musala nango. Parce que na tango wango nzinga oyo ezali politique esi endini esa la réparation ya nzinga nkuu. Kwa Mobutu ye moko alongoli kombo ya bapaya. Uzoso sola biso makasi. Président alongoli, eza lokola roi alongoli kombo. Ya yebisi mboka yebile nyonso kosala nini. Kolongola, siko esengeli avandisa kinzaku. Omoni? Alors il fallait église ya papa Mpadi. Lokola misu ya président Mobutu ezalaki epai ya bana ya nkumuki mbangu ebongi papa Mpadi andimage ya message ya nkumuki mbangu akotisela bapapa ya Nyangenga. Po bapapa ya Nyangenga bamakisa kaka na ezalaki simple chemin moke. Alors na ntango yango mpe papa Mpadi alingaki amata po bato banga baloba mpo na ye oyo nkumuki mbangu apesaki sango abombisaki matukanga matupinda lokola komisaka mwe papa ya Nyangenga matisaka nkumuki mbangu te amatisi bayindo bebaka nkumuki mbangu te baye na ntango ngo Mobutu lokola bandaki koluka siko tokotya nani wana asosoli ke totya nkumuki mbangu esika na ntango yango sikoyo Kinshasa evandaka te ingeka siko kokotuna motuna bongo na ntango yango sikoyo Ndongi alingaki aya kosala nini. Ingeka église kimbangiste elingaki nano ebakisa kombo ya nkumuki mbangu sans message. Ebango bamakisa nano bamiracle ya nkumuki mbangu quelque ndenge mundele atelelaki biso sango ya Yesu. Parce que sango ya Yesu mpe batiaki message ya Yesu te. Mais batiaki misala ya baguérison miracle. Donc il fallait faire la carte d'église kimbangiste, pas qu'on dise la guérison miracle, et un kumuki. Alors, participeux, on va qui me parle de Jésus, parce qu'on dit Mélanani, kumuki mbangu, pour reproduire même le loco, on va la kisaki, il y a Jésus. Vous savez du Congo? Parce que pour la Jésus, on va dire que le bisa bakoka, le bisa papa, c'est que si bakufi, à mon ici, bavegle, à yo ici, bakufi, matoi. Quand on fait au pays, l'église kimbangiste soki na ntango yango batosaki toke epai ya nkumuki mbangu toke kokuta ye babonisa bavegle atelemisa bakoka asekisa libembe. Alors lokola aza ya biso topesi bango lokomo ekoki na bango omoni. Alors na ntango yango sikoyo motangisi ntango akotelema obia mobanzi nini bazaki kosala te atendeke koyoka na badiscours afutaka na badiscours. Parce que authenticité na boyebisa bino ata gloire ya football
bajoueur wana bayebaki mpe tata wana mwana wana elenge wana naya kokata bapene na bango nazoyoka ntango mavuba bazosolola balinga kutu kombo nini nakomipesa mavuba mamonambo ya mafuela kumbuni omoni wana nga nakandi pembeni nazoyoka kondi alobi ye kombo na ye kondi afalu unakaza bango bayebi te kebano bavandi pene na bango mona mpe ya makambo azala omoni esika nyonso bakosala baentraînement nakei esika bakobetela bale nakei me banda kaka nalanda bango na eleko wana ntango kaka bango mpe makambo wana esili kaka gloire wana esili mwana moko atiki ne kolanda bango likambo to likambo ezali lelo siko suite ya rate wana epesi siko mobulu epai ya mobutu parce que soutien spirituel ezali te c'est au contraire église catholique azongi lisusu soit disant ke aye kosoutenir ye nzoka aye kodétruire bono tozali d'accord na yo tosali sikoyo rite za iroi sikoyo basali bazongisi bato wana mobutu baexcommunie ye batieli ye guerre ya 80 jours basali ye guerre ya 30 jours donc nyonso tisuka nango bakeli les 13 parlementaire mpona kodestabilize politike ya mobutu tisuka nango soki le 24 avril 90 oyokaki bamindele basekeli parce que lokola balongaki multipartisme mobutu fo bazonga na bacravate nde bomoni ke bapanzaki sango non oyo nyonso elekaki ezalaki dictature mobusiene tout ça donc bayinisi bato eloko ezalaki ya bango ya malamu lokola bato bakufaki nzala bato bazongeli baprénom okomona na entourage ya mobutu eza pasi mpona nini authenticité ekotaki na kati na bango te mpo lelo baye bavandaki na mobutu soki basosolaki message